Oui, bien aimé, bipai nyonso tozwami mokili mobimba, banda na Angola, na RDC, na Brazzaville mpe partout partout. Nzambe apambola biso. Lelo Glyph International aye lisusu. Maison Glyph, soso ya poto. Chaque jour azobwaka bafilme ya sika. Kaka ndenge moko mpe chaque jour soso ya poto azobwaka maki. Chaque jour Glyph mpe azoproduire bafilme ya kitoko mpe elengi. Asepelisa bana Congo, banda na Kinshasa mpe ntina ba province nyonso tosepela à travers Mister Belle Blue Mweder. Bino tomoni film yango ebandi na mwa ba chaleur, tomoni moto ezopela, elingi loba ete film oyo ekozala chaud, ezala bien bien aimé. Alors soki olingi otala yango na distraction longwa déjà. Cats of the Darkness, Cats of Darkness, les chats du ténèbre. Landa niao moko mpe akoti mbala moko. Oh, titre ya film ba niao ya molili. Tomoni mpe niao moko akoti. Bimela na bokebi nyonso. Et puis mwana mwasi mobimba alalaki. Mais niao aye kosala nini? Landa na bokebi nyonso. Est-ce que mwana mwasi asambelaki avalala? Landa. Tomoni kote mwa moto mosusu azalaki ne na salon. Azotanga ne mbe me magazine. C'était sans doute place wa batiaki bapi. Oh, ayoki makele Nzambe na ngai nani lisusu kuna? Nini kuna? Ayoki cri moko. Oh, nini yango? Nini chéri nini yango ogangi boye? Nini ekomela yo? Qu'est-ce qu'il y a? Nini yango? Nini yango okoloba ozotala kaka boye? Motala kaka. Oh, batela boye Nzambe na ngai. Hey! Nzambe na ngai nini yango susu bele mamoni makila. Cela veut dire fausse couche esalami. Nzambe na ngai nini yango? Nini ekomela biso ko Nzambe na ngai? 4 po mobimba, 4 po mobimba. Hey! Nzambe na ngai. Ah te. Te eleki pe eleki, trop c'est trop. Hey! Te. Bimela na bokebi nyonso. Fausse couche. Mais papa lobi ezali déjà quatrième fois. Eh Nzambe na ngai. Nazondima Nzambe ete un jour, un jour nakosimba mpe mwana boye. Nabenga mpe mwana ngai. Un jour mpe tokosimba kaka mwana. Eh Nzambe. Oh! Bino ezalaki ne mama bazalaki kolela. Depuis obalali 4 fausses couches déjà. Bazobota te, landa ya bokebi nyonso. Nzambe nanga ça va, ça va chérie, ça va. Oke kolela te. Nayebi eza faute na yo te, mais kasi un jour, un jour Nzambe akotelema. Un jour Nkolo na ngai akotelema. Landa ya bokebi nyonso. Mais est-ce que ntango azalaki koloba boye, est-ce que azalaki avandisamaki kati na liloba na Nzambe? Koloba boye na monoko eza problème te. Mais problème eza nde komivandisama mpe kati na makomi na Nkolo. Komivandisa vraiment na kati na Nkolo. Yango nde eza problème. Okoloba ete Nzambe akobundela ngai, mais mivandisa mpe na kati na Nkolo yango. Landa. Tomonaki bato bo na mosika bazalaki ne banani. Mais ezokende wapi au juste? Titre ya film ezali Cats of Darkness. Les chats du ténèbre, première partie, chérie. Est-ce que solution ezala koto oyo? Tala nayebi biso koto oyo solution ezala, azala na solution mpona moto nyonso. Nayebisa yo, nazondima ete ata soki na physique boye eza te, mais spirituellement solution ezala. Tala, tokende kaka, tokende kaka omona. Koto oyo solution ezangaka te. Nazondima Nkolo ete ye aza na solution, sans doute moi aza na solution. Nazondima ye solo. Oui, eleki mpe trop, trop c'est trop. Landa, bien mais ezalaki famille ezalaki attaqué. Bango bauti kosala fausse couche. Landa, bazokende wapi? Balobi koto oyo solution ezangaka te. Na bokebi nyonso bien mais soko mpe ata une seconde, landa, baye epai ya nganga. Abandi ba incantation. Zikako, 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 zikako. Banganga mpe bazala lokola lokuta soki mpe théâtre bazali kotourne. Landa, azo invoke bakoko. Woman, Mwana mwasi, you seek for the fruit of ozoluka mbuma ya libumu na yo, but it is more important to you kasi eloko eza important makasi to keep it. obatela yango, n'est-ce pas? Because each time Po ete chaque fois yo okomaka na zemi, you keep having miscarriages. Okontinua kosala ba fausse couche. Azokamba, oh, aza prophète. Oui, ya solo maître. What do we do Tosala sikoyo nini? Make my wife give birth? Po ete mwana ngai, mwasi na ngai abota. Ha, landa, asekaki, abandi kotalatala. Chikapu, révéler ngai, yo ozalaka na basecret nyonso mpe olakisaka ngai yango. Ah, landa, asenti quelque chose. The lords of the dark. Seigneur ya molili. Cats of the dark. Baniau ya ténèbre, ya molili, te te. Very ruthless. Te, jamais, bazala na motema te. Very dead. Bazali Wicked. Méchant makasi mpe mortel. One of them Moko na bango keeps offering your azali own toujours children koofrir mwana ebana yo na baconférence na bango sacrifice for food. mpo basacrifie baconférence. Conference Conférence ya bandoki, cards of dark. baniao ya molili. But Kasi what did I do? nasalaki nini? Monoko na yo, Your mouth. monoko na mwana mwasi cecececece, bino baloba ni yango ndeni oswalaki na mwana mwasi moko At the marketplace. na wenze Buy fruits. place oyo kaya kosomba bafruit. Anu raisonner, ah, landa asentir. Did you come with Ese someone? boyaki na motu moko boye ti toyekaka biso mibale, toyaki na motu te. I feel the presence of Na someone. osanti présence ya motu moko. You must leave now. Bokende sikoyo. But Kasi mwana mwasi, as much as possible. Sala tout possible oyo évite ye. Ale, bakende. Merci, merci, merci. Balobi yo évite mama ngo oyo baswalaki. Landa na bokebe mbe ezalaki nde nani, eza nde nani? Landa, ezokende wapi? Titre ya film: Les Chats du Ténèbre, Cats of Darkness, première partie. Nganga santi présence ya motu moko. Landa na bokebe, eza nde nani? Tremblement, grrr, ngekesi elumuka. Nzambe na ngai, mare shosho. Lord of darkness. Oh, mama monene ya molili, koma osti. How dare you? Koma osti korévéler identité na ngai. Great mother of darkness. Mama monene ya molili, I didn't na révélé identité ya motu moko te. identity. I spoke. Na bandaki koloba na parabole. Baparabole ezalaki faible makasi, Easily. facilement discernable. Pardon me, great. Pardonne ngai, mama monene. Your luck Boza na and chance loyalty. kaka mpo wana moyen You must komikitisa be oyo. very careful next Kasi time. sala keba prochainement, ok? Thank you. Merci. The Lord of darkness. Mama monene ya ténèbre, landa, abongolaki niau bime. Mare shosho mpe aza na filme yango. Mare shosho mpe azali, landa, azali mpe meleme moko ya baniau ya butu. Alobi ete ndenge nini ekoki kodétruire, vraiment kodétruire réputation na ngai, boyolakisa identité na ngai epai ya motu wana. Abe te, nalobaki na ngai na parabole. Bememe mare na biso yeyo, landa ya bokebi nyonso. Oh, tala na banzi, oyokaki bokebi nyonso ya grand maître Uju. Mwasi nango, oyoki malamu te? Nayokaki, ça va. Kasi Could it be that Mama Chi ese ezala mama Chibu nde moto avuma azotala, aza nsima makambo nyonso? Tokoki koloba te, toyebi te. What do you expect from Omona nini tokosala sikoyo? Nini You yango appear nice in prison. eza clair makasi ete Man is a witch. mwana mwasi aza ndoki. Kanga mbanga na yo, nalobi kanga mbanga. Komi yango tokobenga ye ndoki te? Oyoki malamu? Olingi naloba si nini? Aza ndoki. Put it in his words. Alobaka malamu, mama Chiba aza ndoki. Nalobi ete tala ke nakokende koyebisa famille na yo ete yo ozosala olingaka baproblème. Nayebi mama Chibu malamu e, aza ndoki na aza ndoki. Komeka kutu te kofinga ye, komeka kutu. Aza ndoki, aza ndoki. Alinga alinga ata, aza ndoki. Tala, nayebisi yo malamu, nabengi yo matoyi e. Uju, Uju, Uju bebe, mwana mwasi okomona ye Uju, mobali na ye abengi yo batoyi ete toyoki mayele ete mama naza ndoki, mais kobengi yo kimikiti sa garde ka secret. Quatre fois mobima ngai azosala ba fausse couche, fausse couche e, mobali nanga azoyesa ngai na mikitisa ngai tia mama Chibu. Ngai nakanga, nazakanga monoko, nazaka Nzambe atelemela yango. Totala, landa ya bokebi nyonso. Mama okomona ye mama Uju, emare na biso bebe, mare shosho azoya ye wana bien-aimé na etambo ya libata ezobimisa chaleur na nsima. Landa ya bokebi nyonso, chaleur. Hey! Bi mama aza ndoki oyo ozomona oyo. Hey, mbote, ambote. Malamu nini eza na bambote na wana? Eni yango nini yango eza malamu na bambote wana? Eni nasali mabe na yo? Mpesi mbote, est-ce il faut pesa bambote? Est-ce qu'il faut? Eyo Uju, mais mama biso euti wapi? Nayeka kosomba quelque chose et puis nakende na ngai. Obani nakomisi bandoki. Ndenge bato bakoza mabe boye vraiment, kaka mpona koswana mo problème moke tozalaki ndenge na yo, obandi kolia bana na ngai, obandi kolia bana na ngai. Ndoki, quatre bana babotamaki, quatre mobimba. Yo mama Chibu ozoya sika na buti na ngai. Uju, mais yo ndenge nakode okosala ngai eloko te, okosala eloko te yo. En fait, ayelokwa. Bima na boutique na ngai yo ndoki. Kende. Kende yo. Sinon na benga toi benga na yo. Elongo. Oh. Nalobi longwa na boutique na ngai. Nini yango mama? Nini yango esalama? Nini tala problème? Ndenge akosomba quelque chose awa. Mbote uju. Eh, atomboki akomi kofinga ngai. Abenga ngai ndoki. Yango nde ozali oza ndoki. Mama calme toi ozoloba boye. Aza ndoki. Longwa na boutique na ngai. Longwa. Makambo ezoloba eza lokuta te nakoki koprouve yango. Nakoki koprouve yo oza ndoki. Ça va? Uju. Otali ngai na elongi malamu, otali ngai mama Chibu. Otali ngai malamu, otali ngai malamu. Obenga ndoki. Oui, yango nde ezala eza ndoki. Ça va, problème eza te. Problème eza te, hein? Problème eza te. Kasi nako nakenda nga. Mais nako nazonga nako nako. Abosala bele mi basine ete nako nako wana elobi ebele na ngai bokebi nyonso okosala nini? Ote, calme toi. Kotika ete koloba ete se calme ngai nde il faut na se calmer. Mpo nayebi nanga place natelemeli. Kende ndoki. Ndoki. Bebe landa na bokebi est-ce que maman aza ndoki ya solo ou bien bazo koselela makambo ou bien mutu moko azolata elongi na ye landa ya bokebi nyonso. Kombo na ye mama Chibozo. Bazokata kaka na mokuse mama Chibu. Landa ya bokebi nyonso. Ezokende wapi? Cats of darkness. Les chats du ténèbre. Ba miaou ya molili. Première partie. Kala calme tomoni. Zala kaka calme te eza cause na yo, à cause na yo nde na se calmer. De mes côtés mère Shosha azoningisaka lokolo. Ah ngai. Mokili vraiment bayoka mawa te balingi Nzambe te. Mère mère azoningisa kaka lokolo. Mama, ah Chibu mwana ngai. Nakanisa koloba ete kolala awa te olala kuna. Ah. Ah, namoni kaka te fete to to rapporter makambo yango nyonso na bino azonga nga ndako. Oui. Ok. Aso oza na nzala biloko oza na kese. Mama, zela nanu. Mama, makambo nini azoyoka oyo mama Uju abenga yo azofinga yo abenga yo meme ndoki. Mwana ngai. Tala vraiment ndenge bonne non mauvaise nouvelle epumbwaka boye vraiment. Epanzana facilement. Tala. Nakendaka na boutique ya Uju nasomba quelque chose ka moke. Nabandi kutu kosomba ba injure ete nga mama na yo ete nga nde naza responsable ya incapacité na ya kobota. En fait, nga nde naza responsable ya ba nyonso na ye ba fausse couche na ye naliaka bana na ye nyonso nini yango yeyo bana babota mais comment ndenge nini motu vraimen na 21e siècle wana kozwa baide boye ete motu bazolia bana na ye comment mama oyebi nini il faut baéduke epuis nayebi nini nakosala te chibu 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 vanda na yo te ti vanda calme tika ye tranquille mama te ndenge natika ye tranquille omoni banouvelle ya boye epanzelaka kaka facilement epuis so tosali quelque chose te bato bakondima yango mwana ngai nayebi naboyi nakotisa mosapi na ngai na mabe nyonso ekokomela ye tika ye tranquille soki mabe ekomela ye ekomela ye na ndenge na ye ngai te naboyi yango problème ok ça va ça Nonie na Neka balobi bakoya kala mingi te. Ok, ça va nayoki. Mais balobi Nonie na Neka balobi bazoya kala mingi te, mais baza nde banani? Landa ya bokebi nyonso. Ah, maman, il faut obatela mbanga na ndenge taki contrôle makambo ndenge ndenge olobaka na na bato. Oui, nako contrôle ndenge nasolaka na bato. Surtout na audio. Na contrôle Nzambe na ngai. Eh! Landa na bokebi nyonso landa. Mais mère alobi ete naboyi na kokota misapi na makambo yango nyonso. Naboyi soki problème ekomeli baloba ngai. Landa. Mais tomonaki bien aimé motu moko azoyemba. Azoyoki na yemba yemba na loyemba na Nkolo. Nkembo epai na Nkolo Yesu Masiya. Gloire au Seigneur. Bino motu moko azoyemba. Mwana moko ya moke landa na bokebi nyonso. Mais bien aimé azali koteya. Azoyembela Nkolo asimbi Biblia. Nkembo na Yesu Masiya. Aleluya. Nkolo alongi Satana. Tika ete nkembo ezonga epai na ye. Bien aimé dans le Seigneur. Nzambe na lola azobenga bino lelo. Azali kobenda bino bato ete bolongola banzela mabe mpe boya epai na ye. Abete mpe ye akopesa bino kimia. Boya na mikumba na bino nyonso, ye akopesa bino kimia. Nzambe azobenga bino. Nkolo azobenga bino, ndeko mwasi, ndeko mabe, ndeko yo osalaka mabe, yo koza ndoki, yo koza demo, yo kozalaka mabe. Nzambe azobenga yo lelo oyo, yaka epai na ye, bongola motema, ye akopesa yo kimia. Landa nani nani lisusu mwa mpuku mpuku nini kuna mama sosa aoteya maloba mabe wana nani yango nzambe na ngai zoba akomi na courage boye okota na territoire na biso akaka boye dans les vides boye eh? Akomi sikoyo na courage ye akoya koproclame nkombo soki ya yesu soki ya nani wana awa na kaka il faut tosaka jo bientôt très bien oui ya solo tokende na mbangu mimi tala na elongi oyo ye mpe neti kaka niawu sans doute azalaki mpe ndoki tala bine mwana mwazo te ntango bandi mpe kogangaka na nkombo wana siatalalala landa na bokebi nyonso ezokende wapi bi bamama oyo batomboki makasi mpo nini bayoki ete liloba na nzambe ekomi koteyama na kati ya quartier oyo bayoki ete liloba na nzambe ekomi koteyama na kati ya quartier oyo nani na quartier ya bino azalaka otie mwa nzembo na yo ye mwa cd na yo religieux ebeta ye mpe nakoma otomboka o makelele me ntango batiaka ba cd ya wera ya bamba ya mokili ya nyonso problème ezalaka te landa ya bokebi nyonso oh bime tomonaki oto moto alalaki ezalaki nde nani tremblement tomonaki mpe quelque chose ebimaki ezalaki nde nini landa ekitaki na se mpe ezwaki forme ya nyau ekomaki nde nyau oh esima yango elimwaki bime ezali nde mare na biso mare shosho alalaki bime na mobali na ye alali na mobali na ye bime landa bokebi tremblement awa na monde ya ténèbre bazalaki mpe na tapis rouge landa oza na retard lisu ya nyau mama wanene ya molili mobali na ngai anaki insiste vraiment nazala na ye toujours et puis alali retard donc vraiment Where are the others? Bino bana ya molili wapi ba misusu? I summon you. Nabengisaki bino. Of darkness. Bana ya molili. And some of you. Et puis ndambo na bino. Decided. Ba se décider. Play. Basakana na ngai kaka boye baboyi na bango koya. My call. Oh! Haha. Esekisi nga makasi eh? Call them. Bobenga bango. Bobengisa bango mbangu na son ya voix na bino ya baniawu. Landa na bokebi nyonso, bakomi kobenga mongongo baniawu, babenga baninga na bango. Landa na bokebi nyonso. Eh, botika bana ya molili boyoka mongongo mpo te ntango ekoki mpo na festin mpo na feti boyoka mongongo ya mama na bino tremble na bayaki yoka bango baye na réunion liso ya nyau Bino boyokaki mongongo na ngai mpe boboyi koya. Désolé, limbisa biso mama. Nazalaki na na terme mwa malamu na mobali na ngai mpo moyen kutu eza ya kodeplace ezalaki te. Ah, ngai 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 ngai. Eh, tika ça va. Ngai nakokanisa nini nakosala mpo na bino plus tard. Oui, mama monene, tika toto mama ya yo mpe okoba owumela toujours kotambwisa ndako ebila biso biso nyonso tokozala toujours na se na yo libela na libela. You're welcome, my daughter. Boyeli malamu bana ngai. Tonight. Lelo na butu tozofete kaka lolenge moko mpe bapouvoir ya bino ezokola mpe kokola susu makasi eh, bazali kosipe mpe metala nde ashoshe kozali na kati azalaki mpe na kati eh, bazosepela na nao bokebi nyonso eh, oyo elongi boye nyawa solo landa na bokebi nyonso ezokende wapi mama monene mama oyo atekaka biloko mona ngai na wenze mpe ase compara na ngai Nakomisi aveugle sikoyo. Nzambe na ngai akosepela landa na bokebi nyonso bebe, landa ba réalité elekaka na mokili oyo. Epi ngai nakomema libumu na ye awa epai na ye mama monene. Wi, ya solo, bakomi kosepela. Bazalaki nde kaka koseka entre bango na bakilo bango badema oyo baniau ya butu. Tala bilongi na bango malamu lokola vraimen baniau ya solo. Landa ya bokebi nyonso. Bino bazalaki na réunion ya butu, bazalaki na réunion ya molili. Ngai mpo nakomema mwana na kaka moko, mwana na kaka moko, abeti yango ya mwana ye kaka moko. Mama ya molili monene, mwana mwasi moko afingaki ngai ndoki na miso ya bato. Nakopesa yo mosuni na ye lokola mosuni vraimen ya solo, soki kaka yo permettre ngai nakobengisa nzoto na ye awa. Na basi bino nyonso boza na posa vraimen mingi ya kolia mosuni oyo mbangu mbangu. Mosuni ya moto ezalaka sukali ya solo, papa bomela makila. Ah! Napesi yango miso ya nyau, bengisa ye sikoyo. Uju bebela na ya bokebi nyonso, mama oyo bazalaki na problème ekomi ezali uju. Me uju mobali na telemelaki ye, mobali na apekisaki ya boya koyoka. Tala sikoyo place ekomi na dare. Uju bazobela, uju bazo evoke mpe nkombo ya uju abima awa. Uju yaka boye, yaka, nabengisi awa, yaka. Landa na bokebi nyonso. Ekoto bele ezalaki place uju alalaki. Uju bele alalaki bele na mobali na ye sans doute. Landa na bokebi nyonso. Otomemi makelele ya bakri ya bandoki ekomemi koaparate kino na kati ya chambre oyo ezokana na chambre place ozalaki. Landa mobali kutu kuna pongia nyama danki ayebi eloko moko te. Uju bebe, uju bazobela mongongo na uju, bazobela kombo ya uju. Uju bebe renie bandoki nyonso basanganeli. Estce uju asambelaka valala? Estce amitikaki na maboko ya Nkolo? Bime yango nde eza motuna. Azoyoka mongongo ya banyau ezobelela ye. Ah, cat of darkness, les chats du ténèbre, banyau ya molili. Première partie bimba film ya kitoko mpe elengi na Maison Clive esili nanu te beleme, ebandi se ekobanda. Oh, nini yango registre mama Chibozo beme koto sikoyo mobali ya mare Shosho azolamusa mwasi na ye mposa ye alamuki. Oh, mare Chibu, ma Chibu, oh, mwasi nanga akufi to nini yango? Mama Chibozo, eh, Nzambe na ngai, nabandi mwana mwasi oyo akufi to nini yango? Landa ya bokebi nyonso, qu'est-ce qui va se passer pendant que mwasi ne beleme abimaki, akei na kindoki, akebaka ye na bango ya molili? Koto beleme azolamisa mwasi ne, mwasi kutu abosani ke azalaka na mokili oyo, abosani ke nalalaki na mobali ete bakolamisa mpe na butu, abosani nyonso, akei ne bareunion, bareunion ya molili. Eh, Nzambe na ngai! Uju koto bebe bebe azalaki ja concentré, azobela uju bime. Landa, il y a quelque chose qui s'est apparu, ezalaki lokola table moko bazo prépare ja table. Landa ekoke bien, uju yaka, bazo invoke. Okanisa ezalaki baje bebe, ezalaki de réalité. Bamama minene oyo bebe, nzoto ya uju ebimi, uju apparaître. Yaka boye uju, uju yaka boye mbagu, toza na posa ya yo. Yaka boye uju, uju viens. Bimela na ya bokebi nyonso, qu'est-ce qui va se passer soki operde une seconde ya film? Obeme nabiyaka boye. Yaka boye. Yaka boye. Puissance. Puissance. Nabi mitanda déjà. Mitanda na table ya molili. Kuna bango bazalaki ja koseka. Bazobele bazalaki ko invoquer. Uju ya amitanda ye moko na table ya molili. Landa ya bokebi nyonso, qu'est-ce qui va se passer? Oui, sacrifice accepté. Mimelanda ya molili na bokebi nyonso nini ezoleka na monde ya molili. Ye moko mi atelemi esengela ngai uju komo yo ozala mwa ya dendo na nsima ndako eh! uju azala na misuni ebele eh! Mimelanda ebandaki nde bainvocation ebandaki balingi baya uju bandoki nyonso mpe mpe babandaki kosepela bandi kowela tikela nga lokolo nga moko kwis nga moko dendo nga moko boye mpe bandi kowela nga moko motema nga moko nini nga moko nini bandi kowela bene mpe nzoto ya uju balie uju mikoto bene mpe mare na biso abouge mwa moke mobali kuna lobola litama a ah, nzambe nanga nakomi kaka vef mobali mwasi akufi e papa chibu papa chibu eh, oh fantôme binenyengo oh mingai donc yo eza eza solo eza yo donc eza ndoki mama chibu How will you understand? Ndenge nakoki comprendre kaboye. Coming back from the meeting. Donc uti na réunion hein? oyo nzambe na ngai ye fale nayeba makambo nyonso nyonso nasala na mokili depuis nabala yo nyonso na oyo okutana yango esimbaka susu te mama chibu nakoexpose na miso ya bato yo okosala yango te landa invocation bayeba na domination yo okoka jamais koloba yango a jamais ayaka boye papa komina kizenge yaka boye yaka boye mbango badomine déjà tikala ke memela te quelque chose omela oh, peut-être quelque chose te yaka nanu boye akomi ya domine tina omoni nalingako makasi naki ezwa ata mwa ji omela te yaka nani kolala bimelano ya bokebi nyonso awa bazalaki na village bazalaki na village nzambe na ngai nzambe na ngai nini yango oyo bien koto c'était mela le matin le jour suivant na tongo oh nzambe na nini yango susu ekomeli ngai uju uju koto siko mobali ya uju akomolamusa mwasi na butu pandaki makambo nyonso bandaki kosala bandaki kosala eloko moko te uju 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 olali nzambe na ngai nzambe na ngai bimelanga na bokebi nyonso qu'est-ce qui va se passer yaya otala makambo nazo comprendre te uju awa eh uju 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 nzambe na ngai uju uju désolé akei déjà olingi oloba nini akei déjà na nani bakufi te koloba boye te koma juju na continue kolamusa uju uju nayebi te tika tika na yo akufi déjà tika akufi tika calme toi tika ngai tika ngai uju akokufa te uju uju lamuka lamuka tika na baje uju lamuka uju nzambe na ngai nini yango uju uju Hey! nzambe na ngai nini ezokomela ngai nini ezokomela ngai nini ezokomela ngai na age oyo nzambe na ngai nde nakokufa kaka boye uju nde nakokufa kaka boye uju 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 nzambe na ngai yo nasili nzambe na ngai vi na ngai ekei nasili nasili ah vi na ngai ekei boningo na ngai ekei calme toi okufi te ok tala calme toi zala calme zala mobali zala mobali zala mobali nazala so mobali ndenge nini mais mare na biso mpe aye eh, nini yango susu insinia nini we nini yango eh, lamuka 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 papa nayoki nayeka mbala moko ntango nayoki nouvelle oyo nzambe ujuka akufi Uju kaka moko yo. Eh, Uju moninga na ngai. Nabendaki matoi Uju na ye soko oboyi koyoka. Oh, mwana mwasi ozala malamu vraiment nalingaka Uju makasi. Ah, calme toi. Ah, mwana mwasi asalaka makasi azala makasi na mosala te nde asalaka commerce. Ah, mama makasi oyo bandi koteka Uju. Bolingo na ngai ekei, vi na ngai mpe ekei. Ah, Nzambe na ngai. Te, vi na yo ekei te. Ozo vivre. Vi na yo ekei te. Oza nanu nango mwana. Ça va, hein? Tika kolela, tika kolela lokola mwana mwasi. Ok? Tala yo. Obandi kolela lokola mwana mwasi. Eh, bana basi nde balelaka boso moto akufi. Uju nayebisaki yo malamu oboyi koyoka Uju. Uju tala sikoyo ndenge omisali omisali Uju amisali mabe te. Te tika nayeka awa mbangu ntango nayokaki natiki kutu biloko yango moko nazongi na nayo tala nsima eh. Problème eza te mama. Eh tokozwa soin ya makambo nyonso. Tokozwa soin na ngai ça va. Nzambe na ngai yo mwana mwasi Uju mama malamu. Eh eza ya solo. Oh Uju na ngai yo. Ça va. Ça va. I wonder why people like to hurt you. Oyebi mpo nazokamwa mpo nini bato bazolinga kosala mabe uju na ngai mpo nini bato bazolinga kosala mabe oboya koyoka ngai uju bino mobali azoloba ayebi mpe akatelemi azoloba bino na baparabole ete nabendeke matoi uju kasi oboya koyoka God take control. nzambe akozwa solo makambo nyonso wi nzambe akozwa solo makambo nyonso wi mare shusha alobi ete nzambe akozwa solo makambo nyonso so moto akufi tokomi ya problème bandoki nde bate bayaka bato liboso aye kotala soki problème aza ndenge nini yango kobanga na yo te nzambe akosunga landa na bokebi nyonso tomoni bene nde bana moko bazali kobeta bale bazobeta ndembo kote tomonaki bene nde ba mare moko mibale bazali na bango kokende bazosolola wi mare shosho mpe azalaki wana Eh, petit na ngai yaka boye. Ah, ndenge nini? Ah, Nandi, na wete namona yango so te. Est-ce que oya na ndako? Po ndenge natoka mwa si bana nga baza wana te. Mais omoni yo sikoyo okaba sutu ntango nayaka kuna oprometaka opesaka kaka opesaka eloko moko te. Alors otambwisi tambwisi nga pamba na bayaki yo deja. Oya solo nabosanaki. Nabosanaki. Kasi tika napesa eloko moko sikoyo. Olingaka misuni? Nalingaka musuni makasi kutu na ndako na biso tolamba yango na bonane. Ya solo alingaka misuni. Eh! Mwana abeti bango na bonane kaka balambaka musuni. Oyo alingaka surtout oyo bakalinga. Ya solo namemaka toujours musuni mpo na bana mike. Landa ba mère baza bandoki landa bokebi nyonso. Qu'est-ce qui va se passer? Avandi kofana na liboke. Eh mwana nyonso ya musuni. Mais tala mwana na pembeni. Mwana bazali koteya beme na ebanda ya film. Landa. Eh! Otela yango yo mpe zwa yango ndambo. Landa na bokebi nyonso. Eh, mwasi mwa papa, landa na bokebi nyonso. Bolia te. Bolia te. Musuni ya mabe. Bamama bakende batika biso tranquille. Yo zoba ngoyo. Tela yo, nakolakisa yo. Tela. Tika ye. Naza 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 liboma te. Naza nayebi bino nyonso malamu. Boza bandoki mpe bosacrifie juju. Ah. Josue yo. Nakosasiye te yo okokufa. Okosala ngai eloko moto mposa ya rebele mingi. Molimo na nkolo azolakisaka nyonso. Haleluya. Bobomi kuju. Bokanga monoko. Kanga monoko yo. Kanga. Nzambe na ngai. Eh! Eh! Yo! Nakolakisa yo. Tokolakisa yo. Tala monoko na yo, mwana moke. Bien aimé, Nzambe lelo alakisi nyonso epai ya mwana oyo nakoma Josue. Nzambe arevele ye nyonso. Josue amonaki makambo nyonso oyo. Amonaki nyonso. Josue asauve bamasa na ye. Asauve bamasa na ye nyonso. Landa na bokebi nyonso. Nzambe atalisaki deja Josue ete bamama baza bandoki, ete bango basakrifie uju. Landa na bokebi nyonso. Ekosuka boye ezokende wapi? Cards of darkness, les chats du ténèbre. Cards of darkness. Papa Josué, Papa Josué, Papa Josué, Papa Josué. Nini yango nani azotokeli na lolenge boye ko? Hein? Oh mama Obochi. Is there any problem? Problème ezali? You don't look so good. Mais yo boye elongi nyonso malamu. Oui. It is your son. Mwana yo nde, ye nde problème. My son. Mwana ngai, Josué. How? Ndenge nini? Il faut tala ndenge nini mwana wana mpe bafingi ngai na mama Chibozo. Hey! Afingi bino? Ah, mama mama Gochi, osala erreur. Josué na nga te. Josué. Tela ngai biso. Papa, bazalaki na baninga na ye nandi na moninga na mosusu. Benga bango. Eh? Joshua. Josué. Joshua. Josué. Papa, yaka boye. Ah! Nzambe na ngai. Papa. Papa. Did you insult Esi yo ofingaki mama Gochi na mama Chibozo lelo? Te nafingaki bango te. Omoni aza menteur. Oza menteur. Nayebisa bango ete bango balie deja mama Chi mama Uju mpe batika kolia bamakila bato innocent. Nzambe na ngai ye. Donc yo oyebisa bango makambo nyonso oyo. Papa, Nzambe arevelaki nga makambo nyonso oyo. Kangamba na yo, tokota na ndako. Eyo, nabi kangamba tokota na ndako. Na age na yo Nzambe wana akorevele yo. Eh, buzoba nini wana? Désolé maman. I don't know what has come. Nayebi te buzoba nini akomeli mwana oyo. Even so strange. Akomi vraiment lokola nayebi te. Please. S'il vous plaît. Deal with him today. Nako régler na ye lelo. Without mercy. Ok. Sala ngo bango, sala ngo bango. Bien ba mama oyo batombokeli mwana. Bayebaki te bien mais ba papa ayebi te ete mama oyo oh mwana ngai. Put one in problems he can't solve. Quel vent buzoba oyo? Eh, Where is this boy now? mwana oyo azela nanu te. Josué, lelo soki nasimbi yo mwana okolonga poso na fimbo. Landa bokebi nyonso. Oyo bino nani soki azobunda koto na nzinzi. Bazowela masanga yango na nzinzi. Ezalaki bino me mobali ya mère Shosho. Tomonaki elongi ne malamu. Mobali ya mère Shosho. Ah! Bien, mais qu'est-ce qui va se passer dans ce film? Nini nde kosala mawa? Tomoni bien aimé Chibu yeyo mwana bango. Oh Chibu mwana ngai. Papa naza mposa sola na yo. Oh, ningo sola na ngai. I'm listening my son. Nazoyoka yo mwana ngai. I want to go to the city. Papa naza mposa nakende na ville. Why? Mpo na nini? What are you going to do in the city? Okay, sala nini na ville? Papa, you know my friend. Papa omoni moninga na ngai Obina. Yes, of course. Oui, nayebi ye bien sûr. His elder brother invited. Grand frère ye abengisaki na ville. I asked Obina if Et puis nasengaki Obina soki nakolanda ye. Andimaki. You know, Papa, I want to go to Papa nakenda na ville. to look for a job. Naluka mosala. I mean, it's been 2 years after my Déjà déjà depuis la sisa étude universitaire mosala eza te. Nakenda nani koluka. So let me go to the city. Tika namela nani koluka chance na ngai na ville. Chibu, my son. Mwana nga Chibu. That is very thoughtful of you. Ezali vraiment très pensif mpo na yo. Eza idée malamu. My blessing. Vraiment oza na lipamboli na ngai. Thank you, Papa. Merci papa. Yes, Eh. you told your mother. Est-ce que oyebisi mama na yo? Te nayebisi mama nanu te nayebisi ye te. That is very Eza malamu vraiment. Don't tell her. Koyebisa ye te. Comes. Jusqu'à ce que ntango oyo ekoka. Why, Papa? Mpo nini nayebisa ye te? Ha, Chibuzo, my son. Chibozo mwana ngai. There are things Eza ba biloko mosusu. about life. Ntango yo oza mwana oyebi nanu te. And for you to be a man, Et puis mpo yo ozala mobali, you must start learning il faut balazele ko apprendre ndenge nini okoki kozwa décision na yo. stand by it. Ok, et puis otelemela yango makasi. Ok? Sawa papa. Okay, Papa. Let me continue what I Tikala continue kosala mosala naye kosala. Ok. Just go and do what you're doing. Akende kosala oyo naye kosala. Biemela na bokebi nyonso. Papa Echibo ayebisi ete koyebisa mama na yo makambo oyo nyonso te. Ozwi ide malamu, mais koyebisa mama na yo te. Landa ezokende wapi, ekomi wapi, ti wapi. Mr. Abel Bloom Weder, nouvelle idéologie, nouvel impact. Na film ya kitoko mpe elengi, na kombo oyo bien aimé ya Hearts of Darkness. Les chats du ténèbre. Banyau ya molili. Première partie. Maman, maman, mère, grand prêtre, mère. Eh! Bana ngai. Nzambe na ngai oyo nonie neka. Oh! Mama boyeli ba mama. Boyeli ba bana ngai. Both of you have lost so much weight. Bino mibale vraiment bokondi. Eh, bolongi ye malamu te. Mama, Complaining that we are arguing with and you're saying kuna banda koswana na biso ete biso yo banda koliesa biso malamu trop ete faut tokonda mwa moke po tokoma sexy. Ye solo? Okay. Ça va? Now that you're home, Ndenge bozongi awa bino mibale awa nakoliesa bino ti bovimba na su makasi bokoma su minene. in the name of watching your weight. Ok, Okay, Mama, no problem. mama problème eza te. You can feed us till we become. Omoni towuti na université sikoyo toye quand même mwa congé. Eh mama, nonie neka bana ngai Chibu. bongo yaya Chibu. Eh! Eh, ya Chibu, ya Chibu, ya Chibu! Ya na nga moko! Landa na bokebi nyonso baleki ya Chibu bele bele nakomi ya nonye na ndeka batanga na université bele me bazwi siko congé baye toye omoni ta e papa ndeni ndeni bilanga bilanga eza malamu oyo oh, tala bino vraiment ye na biso memela baleki no babiloko oyo mama na bimeme baye bauti bauti kotanga bayeka siko mama impolitesse niyo nga memela basaki oyo bagafi oyo bagafi oyo mama ah yaya na biso yaya na biso moko ndeni voyage mama voyage ezalaki eloko mosusu papa tolali na nzela voyage ezalaki mabe makasi nzela ezalaki mabe mingi vraiment Nayoka masolo boye deja. Yo pe. Bana boya na kati nasepela na bino elongo. Qu'est-ce qui va se passer Pour l'instant, la film eza sans problème. Ozwami partout na RDC. So ozwami beleme na Kin, ozwi ba film oyo na avenue du commerce epai ya Timothée. Également na Bas-Congo bosombi ba film oyo. So ozwami na Matadi beleme Pembeni ya hôpital Memorial ozwi bafilme oyo epai ya KC centre de recherche ya basede osombi bafilme ya kitoko mpe elengi ekote kuna na boma bien aime bozwi bafilme oyo mpe ah, na maison legania oyo oh, neka oyo oh, ndeni mwana ngai bongo oyo yaya na yo mpe ndeko no mosusu ya mwasi um, eh? chiu abimaki epuis ndeka alobetake noni alobetake etala moninga na ye bo mama na bino Namoni te depuis nalamukaki namonaki te neti abimaki aza te faza aza te naza kaka na kati landa mama aza nde na kati oh mama azokamwisaka mingi donc ozalaki nde na kati balaka na beleli kombo nde na gangi na gangi ozalaki nde na kati komi toza te mwana ngai nazalaki na posa te moto aderange ngai donc ozalaki nde na kati mpo mikangeli na kati ya chambre Mama Chibu. Mama Chibu. Is this normal for you to lock your... Est-ce que normal vraiment yo mikota na chambre po ka mikangela bo c'est quoi juste? You worry too much my husband. Ozo mitungisa makasi mobali na ngai. Come inside. Yaka na kati. Naza na nzala yaka tolia ensemble. He insulted my mother and her friends. Leki mwana afingaki mama na ngai na ndeko na ye. Do you know that Mamu Gocha has been here? Te mama Gocha ayaki après ayaki kofunda makambo yango. Dealt with him. Ok papa na ngai mpe abetaki ye déjà. You have to really do something about it. Telefone asala quelque chose mbangu. The next time he tries, I won't. Prochainement soki asali yango na kopermettre yango te nakobeta I ye. would have injured him. It's because of you. Bebe oyo azali noni. Bebe mwana mwasi tobengaki na kombo ya nonie. Please now. Oh yaka boye yaka boye s'il vous plaît yaka boye s'il vous plaît. Because of you. Yala ezaka cause na yo. Ah, sorry. Bebe oyo azali nonie. Azali masa ya grande sœur ya Josué oyo ateyaka. Alobi ete leki na yo afingaki mama na ngai. Il faut bende matoi malamu. Alors eza cause na yo soki yo te landa na bokebi nyonso. Mobali na ngai abandi nde kolakisa basini moko neti kaka azomika kosoupçonne kasi ngai natiaki natisaki pouvoir na ngai mpe nalakeli mabe akoki jamais kobimisa verité abimisa secret wana ya solo vraiment epuis meme na ye po ete akomaki kokoma vraiment akomaki kosoupçonne makasi oui ya solo nabanzi yo sele yoko mo malamu epo ye malamu ete secret na biso jamais koki kobima libanda tokoki jamais kopermettre bato jamais makambo oyo ekoleka kaka boye est-ce oza prête ya kofuta prix oui mama mama oui oui yo okopasa jugement soki ofuti prix te. Mama monene yo mosali ya Jupiter nazoluka pouvoir monene pouvoir ebele na ozoya na Jupiter oyo eh, ya solo ya solo vraiment oui ya solo vraiment Jupiter akokitisa pouvoir makasi. Granted, my daughter. Yango naza na posa na sacrifier, oui, napesi yango. Days. Deux jours. Oui, ya solo vraiment. Omema sacrifice na yo. Mais maman na biso asacrifier mobali na ye. Ya solo. Yo utiliser ba veine na yo ya molili. Ya solo vraiment. Et puis meme ya arme na ye awa. Arme na ye epesama epai ya Jupiter. Nzambe ya Jupiter. Seigneur ya molili. Miau! Lelo ya bokebi nyonso. Bino mère na biso alobi ete aye kofunga mbala bino mobali yango akomi kosoupçonne nga makasi neti akomi kosuspecte ngai il faut tosala quelque chose mbangu mbangu tala mère oyo abandi giniawo mère niawo bemela ndako to na bilanga to wapi tomoni papa na biso azokata matiti ezalaki ye nani tomoni mpe mwana mobali moko azalaki mpe kosala ezalaki nde chibu na papa na ye bazosala beme bilanga landa ya bokebi nyonso bazokata na bango matiti chibu bebe na papa na ye na bilanga landa ya bokebi nyonso qu'est-ce qui va se passer ekobosa teke mama na biso ya sacrifice mba tremblement niao moko aleki asui papa na biso landa bokebi nyonso eh, niao asui ngai niao asui ngai oh Niao asui papa bembe landa est ce que okoki imagine makambo oyo depuis quand niao aswa mutu david bo mutu asali ye mabe te nini nini te niao mama ye asui mutu eh, nzambe na ngai ye pasi pasi oh papa calme toi calme toi te te c'est douloureuse tika eza pasi makasi nini yango juste nini yango oyo ah yo mpe so oyebi osala oyebi obeta yango te tika kaka Oh mbote tantine Nondie. Mbote Josué. Mbo mbote. Outi wa pete outi koteya liloba na Nkolo. Akota na kati longwa wana. Oh. Tantine Nondie? Oui. Nazala mposa namona yo. Namoni problème eza te. Nkolo alakisaka eloko moyo Josué. Obandisi ba révélation ya buzoba te. Tika ye tranquille. Tika ye aloba. Tika ye loba nino Josué nayoka yo. Nkolo afungolaki miso na ngai mpe atalisaki ngai eloko moko. Namonaki na kati ya chambre moko molili makasi. Kasi lumière moko ya moke ezomeka ngai neti ezo cliente epai na yo. Mais ezalaki makasi te, ezalaki flou makasi lumière wana. Tantine, il faut sambela makasi. Nkolo na yo ete lumière oyo ezalaki flou wana Nzambe akomisa yango lumière moko stable ya malamu. Ok, wana ezalaki nde message ya Nkolo. Josué, kota na kati biloko eza kuna mpo nayebi nzala ekoma lobiso mingi. Oh, merci, eh, merci. Kondimela ye te, kolanda ye te, azalaka zoba mwa mwana moke. Te eza yango te. Makambo oyo ezokoma na ndako na ngai na famille na ngai nyonso, nazomona ete c'est comme ça aza na raison. Nazo il y a quelque chose qui ne va pas na famille na ngai. Ya solo vraiment. Nazondimela message nde makasi. Tala beta beta ko. Ah. Landa. Beta. Nini yango? Tala. Eh nazobanga mingi vraiment. Ozobanga nini yango? Révélation ya Josué, leki na ngai oyo. Ona beta mamba te yo apesi yo révélation après ozondimela yango ozobanga. Ah, obeta te obeta su te. Nakanga yango? Nakanga yango nsima nanga etika wana ndako toni yango. Ah! Beta ko! Landa beme kosuka boni. Josué azalaki mwana moke beme, kasi Nkolo azalaki koutilize ye puissamment. Bien mosali na Nzambe aza na age te. Na age nyonso Nzambe azosalela ye, azotalisa ye makambo minene. Yo il faut ndima yango. Ntango Nzambe afongoli ye misu, yo il faut ndima yango. Meme koto landa papa na biso yeyo. Bana na ngai, bo papa toza awa. Naza na posa bino nyonso boyeba. Nakozala toujours na bino. Nayebi te. Soki nga na kosurvivre te papa tika koloba boye bato ebele basurvivaka koswar bakopikiri chaque jour ezalaka nango problème te mpo likala ozala différent te Ba morsures ezalaka yango ba cas moko bato babika na bango mpo na yango. Vraiment chérie na nga tokoli ensemble tolingana bana bana mike bana na age ya 14 ans tokoli boye vraiment ensemble okufa kaka boye eza vraiment mabe okobika ya solo eh! Poitrine na ngai eza kilo makasi nakokoka vraiment kopema malamu te papa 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 koloba boye te kolelisa ngai papa koloba boye te Chibuzo mwana ngai. Ah. Naza posa. Kende na se ya mbeto na ngai. Okomona mwa. Okomona. Elamba moko ya rouge. Ah! Zwa yango. Ah, ah, ah. Papa koloba boye te, koloba boye te papa. Bien mais papa biso alobi ete Tshibo akende na se ya mbeto ya mwa elamba moko ya rouge. Nini eza na kati? Eza nini yango? Landa ya bokebi nyonso. Landa ya bokebi nyonso. Komi tu bien mais maman na biso kutu neti aza na problème donc eloko moko mais aucune inquiétude. Papa ngai na ye nango. Chiboza. That is my gift. Yango nde ezali likabo na ngai mpo na yo. Eh. Naza na posa yo. I want you to use it. Oyo utilize yango. Use it wisely. Eh, malamu. Ntango okende na ville, elamba eza nde mapamboli na yo. Elamba na ya rouge. Utilize yango malamu. Yango nde eza mapamboli na yo, heritage natikeli yo. Ntango okoma na ville, Use it to assist. utilize yango malamu. Assist your sisters. Utilize yango mpo ede bandeko na ya basi. Oh, My son. papa na biso, yo moko ozalaki awa vivant, elamba oyo ekoki kosunga yo te ntango ozalaki na bomoi, esunga yo okufa te na kati ya pouvoir ya kindoki oyo. Mais sikoyo mwana azwa yango, yango nde moto ekosunga ye na bana nyonso mibale. Quelle bebe, quelle imagination, quelle croyance ya buzoba. Kaka nkolo nde moto akoki kosunga. Oh! Telemisa ngai. Mama na biso bien mais azoloba eloko moto ayebi place atelemi. Mwana ngai. Ah! Papa, papa, papa koloba boye, papa kosala boye to olesa ngai. Chibozo. Fokama mwana ngai. Napamboli yo. You shall be Okokende liboso na prosper. You shall be rich. Okozala moto na mbongo. Napamboli yo. Ah! I bless you this day. Napamboli yo na mokolo lelo oyo. Napamboli yo na mokolo lelo oyo. You shall find a wife. Yo okotrouve mwa mwasi ya malamu mpe yo okobota bana. Oui, napamboli yo. Chibuzo, my son. Chibozo mwana ngai, Remember my way. kobosana maloba na ngai te, Trust no one. kondimela motu moko te, No man. kozala na confiance na motu moko te, ni ya surtout bana basi. Ah! Papa, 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 bien-aimé, papa, biso akomi kokende malembe, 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 papa, biso akomi kokende. Nzambe na ngai. Eh! Eh! Papa, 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 papa. Bien-aimé, papa, biso moteur ekati. Moteur ekati, c'est-à-dire papa biso bien-aimé akufi. Bakomi kolela, mama biso mpe azolela. Kolela ya koseka to kolela ya solo. Oh! Ezalaki nde mawa. Ezalaki pasi. Nana bokebi nyonso, qu'est-ce qui va se passer? Mama, I'm ready to go. nakomi prêt ya kokende. Mwana ngai, You really mean you're traveling to the city? oyo ozokende na ville. Yes, Mama. Oui, mama, nazokende na ville. I'm go. Il faut nakende. And you didn't give me time to tell your mother. Epo omitungisa tata oyebisa mama na yo. Mama, I'm not Mama. sorry, I should have told you, but Papa said. Eh, papa alobaki te nayebisa motu moko te, nazali na mposa nayebisa kasi. I am your mother. Ngai aza motu nyonso te, naza papa, naza mama na yo quand même. Je faut nayeba makambo nyonso. Sorry, Mama, it won't happen. Mama, désolé, ekokoma susu te. But brother, we have to know where you're going. Ye faut toyeba ozokei wapi. Because as much as I know, we don't have any relation. Toza na ndeko moko te na ville. Well, Obina, my friend, Obina moninga na ngai. is staying with his. Akomi sikoyo na ville na grand frère na ye. He left 2 weeks ago and Akendaki ya disela 2 semaines passées. Mpe alobi ete ngai nakenda ye. I'm gonna miss you so much. Ye vraiment tu vas beaucoup nous manquer. Oh, ya solo vraiment, bino pe. Honestly, I don't like this. Omoni ngai makambo nyonso kutu ezosepesaka ata ata moke te. Makambo oyo ekokende kaka boye na ville. This whole city thing, I don't like it. Na makambo kokende na ville, me nasepelaka nango te. Village na nango bien. Awa tala awa. Otika biso na ndako. Mama, I'm not going to the city. nakei na ville na libela te. I'm going there to search for good. Nakei koluka bomoi, nakei koluka ville. Nazwa soin ya yo mpe na bandeko na ngai basi. Mama, landa ya bokebi nyonso. Mwa mobali mpe azokende na ville. Alobi ete moninga nde moko akendaki na ville, moninga nde komenda ye Obina. Akendaki na ville epa grand frère na ye, mais asengaki Obina ese nakolanda yo, ese nakoya na yo ensemble. Obina alobi ete problème eza te, yaya na ngai aza na mbongo ebele, yaka na ngai ensemble. Haven't gone to the city. And you are giving me money already. Donc yo ozokende na ville, otiki nga mbongo, nani kutu okei na ville to bandeli ya kopesa nga mbongo. Tala oyo ezalaki signe, signe ya mapamboli. Merci yaya. Yaya moko atikeli bango mwa mbongo moke, landa na bokebi nyonso. Mama, merci beaucoup na mama malamu. Okozala nga kasi faut nakende. Ok. Bien, mais landa ya bokebi nyonso. Ezokende wapi dans ce film? Mama biso alobi ete ngai makambo ya ville esepelisa ngai ata moke te. Awa na village bambala ezali, okolia na yo bien. Ata ya nango tala mwa mbongo ya buzoba atikeli ngai yo. Landa! Oui, oyo ezalaki nde wapi? Ezalaki nde wapi? Landa bokebi nyonso. Cats of Darkness. Landa ya bokebi nyonso beme les chats du ténèbre. Baniau ya molili. Première partie. Baniau ya molili bien aimé première partie. Et mokonzi ya mwana moke na Matadi bien aimé Christian Ake. Impact ebele masolo ya kitoko mpe elengi. Tomoni bien aimé mwana mobali ye, c'est-à-dire bien aimé azalaki deja na kati ya ville. Azolukaluka bimisa adresse. Oui, bayebisa ngai so nakomi na avenue azotalatala nana bien aimé na bokebi nyonso. Otala numero abi awa vraiment awa. Oui, eza awa. Landa ya bokebi. Tomoni mwana mwasi mobimi landa ya bokebi nyonso. Oh, mbote. Mbote. Comment puis-je vous aider na koyede ye ndeni? Ne comment ya chibu? Eh na yesu ko tala. Younger brother Obinna. Eh moto avala awa po petit frère ya Obinna za awa toza na ye ndeko moninga na ngai. Oh. Mais alongwa déjà awa bana kala, tonton Chic. Alongwa bana kala. Oui. 6 days ago. Yes, là 6 jours passés. 6 jours passés. Nzambe na ngai yo. How can I, you know, Ndenge nini? him? Nakoki kotrouve s'il vous plaît nakomeka bake wapi? No, I don't know where he parked. Nayebi te wapi bango Actually, I bakei. had an understanding with Mais him. alongoli ya ya cela 6 So jours he came passés. back 2 days later with a truck to park. Nayebi te mpo bazalaki na problème moko na na baya na bango bakomaki na problème mingi epuis alobaki te akenda ye. So, so, so. Nzambe nanga sikoyo nakosala boni? You know, help me out. Okosunga vraiment ese nakosala boni vraiment? Maybe you can give me his. Okopesaka ata mwa motu mo bayebanaka na bango osala kende kuna. Ah nazosuete baya koka kosala ngo mais nayebi te nayebi ezalaka motu moko te. Biso tokotaka kaka sika. Nzambe na ngai. Ah, Okay. ça va? Bibe mwana mobali meme ateli misu aye place ayaki meme moto moko mpe aye koluka azalaka na susu awa te alongwa kaka elisela 6 jours passé nana bokebi nyonso e nzambe na ngai na sambo e e nakoma fazer na ville oyo landa metele mwana mwasi yango malamu landa bokebi nyonso akoti abandi koseka evocation bazalaki mpe alimwaki bino me azalaki ye agent ya ténèbre bime ndako mwana mobali ayaki koluka ezalaki nde yango me wana batindaki agent ya ténèbre e ben bene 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 mwana mosala mpe alalaki na ye pongi bamvutaki ye déjà bene eh, eh, patron patron Something on this, sir. eh, yo Sleeping on. olali awa kaka boye No, okay, no te sleep. patron olala te No sleep. nazolala kutu ata moke te Okay, as I've been meditating. na bandaki komedite ndenge nakobakisa sécurité na lopango nyonso omoni bato ya pembeni oyo nayeba ndenge tokosala vraimen mpo sécurité koma makasi ya na lopango nyonso nazomedite nazolala ata moke te omoni eza kolala te I couldn't be. En fait nameka abandaki komeka koexplike na lolenge na ye Just thank your God. Yo, Zoba. Kuchika that met you sleeping. Naye kuta ozolala bozalisaka ozomedite te kolala te ezalaki koméditation okomi liboma okomi namoni oza maladi kuna likolo vice moko eza te. Remember I told you my friend will be Kobosa te na biso ete moninga na ngai moninga na ngai fayala ya boye chibu soki aye fongoli la porte Like, fongoli la porte nsima yango soki olala lala no ata ti lobi. And when I come back, you tell me stories. Soki naye boyesanga bahistoire bozoba Big black, sir. Ok. He's fair. Aza ndenge nini? Aza pembe boye. Soki nayekola comprendre safa aza mwa pembe boye. Ok, abi moninga na aza ya pembe boye landa ya bokebi nyonso bimeme porte yango baya koluka yango oyo porte mpe batongaki yango ezalaki kaka ya pere boye. Ben, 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 Ben. Nzambe na ngai. Make I go continue my sleep for. Landa bokebi nyonso ndako ngo ezalaki nde yango me beme monde ya ténèbre batindaki agent moko me baya kodistraire.